liloba ya nzambe bomo ya seko oba koko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakumba olenkumu pona mokili mobimba oboyi bakoko fimbo kekele osoni na kongo nzana libumu solo se solo ezale sengo mingi tukutani na moyi mwa lelo ya le 3 octobre 2022 et tukutani na teke teke malamu pembo te na ba ike tupe ba na bakoko tout va coco va messager partout dans le monde 510 millions de kilomètres carrés tout pèse bino mbote pétoté tout tombe les bino teke et là mon na kombo ya koko kimbangu ya tout mon qui a loué nga mobiki sina biso ya mo tout kutani mo mo lelo ya le 3 octobre 2022 et sali biso ça est 1e édition ko ba dans le 3 octobre 1921 voulouzi kimbangu na 1921 le 3 octobre de ba a betaki Mbata likolo ya mesa ya juge Rossi. Wana ba kondana ki deja a mort le 13 septembre. E bakoti saki na prison. E Léoné na prison de a ganga ki na mungongo. A telemina ki injustice. A bo kondane nga mort na injustice. A beti mbata na kata na mesa ya juge Rossi. Mese panzana ki. E trace mongo tikala ki fissure. Na banzangungu na prison banzangungu. Ça veut dire fissure wani dala tous les 3 octobre. Fisi wane zo mwaka. Yango, biyoto yolo bilande bokoko, verite ya voulouzi kimbangu abotate ya balate. Kasi, tous les, chaque les 3 octobre, yewa ne nyonso, yewa mbula nyonso, tomona nani na prison wana, kota mir wana, e kota, e sala haka fisi ya. E, ba kimbangu se bayaga ha, toujou ko beto nango, men chaque les 3 octobre, kake beta ki makasi liko loko kimbama telemele ki injustice li sousa beti mbata na mesaji jour aussi mese panzani en 4 parti 4 points cardinaux donc to tombeli teke la mona mokili mobimba li loba nzambe bo moya seko e bakoko na biso ekotika seko boyi bakoko fimbo kekele osani na kongo nzala na libumu tozongisa matondo na muzalisi nzambe tika ete okumisama Tozongi sa matondo na muzalisi Zambangu ya tika ete okumisama Yozali nzambe nanga nzambalo lendo Nzambe nangu ya etika ete okumisama Yozwalo kumuna yolo kumuna yopo na biso Ba mesaje tika ete okumisama Baya ki na tembe po baka bola libota kongo Kimbandi sele kasu kisa makambo Baya ki na tembe po babebisa ekolo Afrika Kimbandi sele kasu kisa makambo Kimbandi o kimbandi imana matita nzambe seleka Mabelo mwa mboka ya kongo Totikala na bomo ya petwa na kombo ya nzambe Maloba kimbangu solo eko kisami Ba eglize yelibi somo kanda boka abwani Kimbandi seleka sukisa makambo Islami yeke yelibi soba korani ki atsoloka Kimbandi seleka sukisa makambo Gimbanzo gimbandi imana matita nzambe Seleka mabelongwa umboka ya kongo Totikala na bomo ya petwa na kombo ya nzambe Maloba kimbangu solo eko kisami Oboyi bakoko fimbo kekele Oswani na Kongo nzana libumu Tukutani na 101e edition Ya teke ya force Ya puissance divine Bantu Deliverance pe secours Donc moukou alelo Eza moukou la deliverance Ezali moukou la puissance divine Ezali moukou ya secours na biso Pamba te voulouzi kimbangu, a ganga ki na mungongo pe, mesa ya juge Rossi Panzana ki ne tokoute na manaka ya 101e edition. Le yo tozali lundi, toye lundi, le 3 octobre 2022. Na kalandriye bantou, tozali lundi le premier 10 mois, octobre 5612 années. Donc le yo tozali le premier octobre 5612 années na kalandriye bantou. Les totombeli teke la mouna moukili moumba tokolo bayango polele awa na teke na biso toche logo ya elembo ya kake moi sanza na minzoto foto ya voulouzi kimbangu pe koko mangongele mpanzi pou na tougou kambouma ya projection
des lumières oyo ezali ko sala transformation ya mokili mobimba toche étoile ya 5 branches eza succès otomoni bato nyonso baxiste nyonso bazana étoile à 5 branches bachamutina ba masanga partout dans les étoiles ezali kolo ezali kolo ya onde ko mobimba ngayo la sabiso mabomba mia likolo na se to eba ba moyi sanza eza osani na kata mokili. Et tout tombe le tek et là, mon administration générale, il y a le Benzama, on a biso BFF, base fixe de la frontière. Et tout tombe le tek et là, mon amoulak ici. Il y a Boania Pemael et Koko Kipoulou, et Ade Kipoulou, tek et là, mon Maroc, na Itando Maroc. Tout tombe le tek et là, mon Itando, ya jardin social des messagers, na Banza Congo, na Congo Kinshasa, na Tsele, na Badara. Totombelite ke la mouna Suisse, na Londres, na administration générale, na Itando ya France. Totombelite ke la mouna Mokili Mobimba na Londres, na Etazini, bakoko. Nyon se bozo matondo, pe li do ba nzambe na bakoko na biso, erotika la seko na seko po na Mokili Mobimba. Donc biso to ba messager, to zali bongo koko ikuma, to zali bongo secrétaire général, ya lo ba nzambe bakoko na biso, to zali disciplinaire, ya lo ba nzambe bakoko na biso, to zali bongo pe. Chargé et enseignement topé à ma malako ya vuluzi kimbangu na lisanga ya bakoko na biso donc ya ezali bongo biso ba messager tokutani moi lelo pour nous fêter fête ya vuluzi kimbangu ya délivrance ya le 3 octobre fête o ba glis kimbangu se ba ebi angote papa ki amani ya ebi angote ay mambo le kai na moi lelo te donc ya biso tukoto bimisa mona na vuluzi kimbangu na véritable ndé biso bana bokanga mona te bolo ba vérité ke kimbangu abota te abalate azali mwana ya azaba azala mwasi ya mama mwilu te mamwilu ya mbali na ye mpaka pata kupenda donc ya nga bota ki na ye 3 bana wana me bazana mwana bomo pa mwasi mama mwilu utaka na ye kuna na nini o na boma donc comme on a une likutudia donc kimbangu abotate mokili mobimba biso ba messager akoko mangungi la gomoro to lobi kimbangu abotate to leka likona mesa to sa remise et reprise n'église kimbangiste poto sembola bonene ya vuluzi kimbangu na ba nyonso ba ebaki na malamu mingi te parce que misuba kanzakaza ka prophète misuba kanzakaza la ka kafumu te musuba okanzaza mzikunza musuba okanzaza nani ombikudi te ataki mbikudi pete yaza mobiki si vuluzi kimbangu donc koko wa yaki ya yambu yewana koko nzala panda saki réincarnation na yena koko kimbangu azana na pas sirve mokili ngeto kebo ya onde tulaksi ba kake tuche toi la 5 branches na logo na biso et toi la 6 branches oui et beba bengi yango et toi la 6 branches ya kopé sa force za kopé sa détermination au sala makambu et za kopé sa stabilité moyi vip éclairage ya nzela Sanza production pe koko mangongele na vuluzi kimbangu nde bango nde ba guide de la révolution bantu boyi ba koko fimbo keke lo soi na Congo nzana libumu en flogo na biso ya ngoyo to che kake to che étoile na biso ya 6 branches to che étoile ya 5 branches succès ye kuna bengi force Toto cheko kimbangu, koko mangongele mpanti, sanza production, et mo inde ya mwana to bengi yango source na biso ya vie. Donc, toto mbelite ke la mpe mo izali, éclairage ya nzele zo, l'acception nzele zo, pe sa biso ba délivrance, ou talaka mo ibo, biki sa mepe. Ni kakatanone le mwe, parce que ba rewa mo yi, nzamba tchaki ya mwana pwe délivre biso, eza yo recharge biso corps, ou to bengi corps électrique, nzela ba rewa soleil nango. Donc il y a une photo et bah ma bomba miwana les tobi koko mangungi na vuluzi kimbangu nde to chiba ngo ba guide na biso donc koko kimbangu za koko ayambo ayaka zonga kaya kina mama ki pa vite ba tombe moto ayo yesusu le 12 septembre 1887 papa Louise na mama kuyela ba lokoti mwana wana ba vanda kina ye ba tike na kolon kuna munde la bata bokolier atie na ba nini oyo ba ba mission protestant ba ko lisi na boule ke aya ko ma pasteur po amona ki bilembo o maki pa vita lobeke mwana wana ko ya kaka ndeko ko ya ki siko na mbala mi bale na ye musuni e mindeli ba timbela ki ende ba ba protéger tia ko musa ba mama makama minene donc ba ye ba ki ke o ndé mo biki si o banda o zela depuis royaume congo donc ya mwana ndé to ye ko sembola monene na vuluzi kimbangu ko mo lilo eza mokolo asre il y a délivrance, il y a force, il y a secours.
Donc, tous allés à tout ça là, le samedi, mon comment les loups, il y a les 3 octobre 1921, ils ont la prière des 4, il y a Matadi Mayo, tout bengi, il y a le samedi, il y a délivrance, prière des 4, le samedi, il y a le force, et ça, le samedi, il y a assistance. Car si le coup là, tout comme il y a Ngonga, il y a règles, des principes d'accomplissement, des énergies, des tokosa, la paix, le samedi, il y a réalisation. Il y a le 6 avril 1921, donc vous voulez que je vous dise que vous avez un peu de temps, que vous avez à la recherche de la colonne. Et vous avez le sambo, il y a Eli qui a le 18 mars 1921, donc vous voulez que je vous dise que vous avez un peu de temps pour vous dire que vous avez un peu de temps, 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 que vous avez un peu de temps. Donc, si le 18 mars, il y a une délivrance de la famille, il y a une famille. Tokoza la nesengo se namboka nzambe mokonzi. Toko yembe la vuluzi kimbangu diantungu noa. Kembo na nzambe, kembo abakoko, kembo na bana ya Kongo. Toko yembe la nzambe, pungu tulendo yo kabiso. Nzambe, nzambe ya ba misaje. Nzambe, nzambe ya ba koko. Nzambe, nzambe ya mama kipa vita. Nzambe, nzambe ya ba koko. Tukuzala nesengo sena mbuka nzambe mokonzi. Tukuyembe la vuluzi kimbangu diantungunwa. Kembo na nzambe, kembo abakoko, kembo na bana ya Kongo. Tukuyembe la nzambe, maweja nangila yo kabiso. Itika sebo mwupo na mukili mobimba. Ndi tolobi awa. Tousa lo sambo ya le 6 avril, tousa lo sambo ya le 18 mars 1921. Pour la règle des principes d'accomplissement des énergies. Donc, tout le monde sait que c'est la force. Ndi le temps mwupo la force. Énergie, ou zo tambo la mwupo moi. Lele, donc, faut tout battre la yango. Tout réaliser nan mwupo makambu. Ale tout banda nan mwupo. Tout bando sa détermination makambu na biso. Pour le 18 mars. Mwupo ski mba akote na mwuzindo. Tout pe na... na nini o na mukila molimo afongolaki ba porte pour na kota si kwa za revelation pour obikisa loposo moyindo nde totombeli teke elamu na ba nyonso bazwami o kabiso partout bisika nyonso bitando nyonso bisika tozai kobima totombeli teke elamu avuluzi mbangwa kabila bino nyonso obusiko zanga biso pe lokola na mabota na biso ba pambula biso ba fongola biso miso parce que biso toza ba kitani oyo toye sikoyo couper sa sikoyo tout ça obéissance voulu sikoyo to tiamo sikoyo pas bato ba iba biso toye bi déjà ba mo sikoyo toye ba ntolobela to longo la bangona nu ba banini oyo ba règle de jeu ba ele biso ya masenge nya mabe tumi yinana lelo moyindo akomi komi bomana moyinga ni moyindo pona mbongo pona likamu mobo pona richesse to te ka richesse sa koyeba contenir nango donc yango ko kimbongo yaki ba meki ko boma e ba linga ba éliminer par si ndenge ba linga ki mais ba koka ki te parce que yaki yaki azako kwa yambo yaki na nguya moyi donc muta ko tate au des trucs pe prophétie te yango ba prophétie na e moyi moyi le lezo ko kisama tro mo na ngo pe et on te représenter penza na kaki ba kaki na kata logo na biso et kaki zali ko sa pe makambu na kati na mtoto na biso na mukili kaki a beta kawana et ba kilométrage na ye et a 20 kilométrage na ya beta kana mukili koto na 200 000 ampères donc faut te ba makambu na po to zo vision du monde pe to e ba explication du monde parce que les explications du monde ezali biso mtoto beta mukili ndenge bandaki za mondele te mtoto beta na biso mokili et on va commencer à benga tiango mokili à benga grand monde été mais bon bah yo benga monde parce que sous tiango en enfer il s'allie démon bien sûr tu veux benga mokili peut-être que misabi kela mou ils en agacent mokili pour tout développer en gros pour zambeta mokili mokili après c'est biso bah bien na union ça va tirer biso biki la mounaie ils aki pour naie renforcer biso pour tout quoi ça la pima kambu ou ils en mou et moi les lo mais ba bete yango soki na démagogie batie ba science à conscience nde baosala biloko ba escrit ba dégâts biso kokoki mbango ayeli biso sko science avec conscience
la matière première, c'est tout ça, une grande capacité, surtout respecter le principe dans le caractère. Tout ce qu'on a besoin de faire, c'est de faire tout le monde, de faire avancer. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Repas mokomo lelo toliaka na teke na biso toliaka ba nature nyonso pona tola tanguya ya likolo na se pambate vuluzi kimbangu dia tungu na kya lwenga atambolaki na ba energie ya ba nature nyonso nde epesaki ye la force ya composition. Na point 4 etolobi ete la force d'alimentation ya teke oyo ya biso ya mokomo lelo ezali kotambola na addition p multiplication ndakisa 3 na 10 est égal à 13 1 so 5 si on a 4 na 3 13 wana et sali 4 égal à force il y a 4 points cardinaux wana to wana na côté na côté addition kasi multiplication 3 na 10 et puis c'est biso 30 3 fois 10 et puis c'est biso 30 et 30 wana et ali force ya détermination du parcours 30 ya boloko donc 30 voulous qui m'a salé ma boloko nyonso et ali force ya détermination ya parcours bon c'est la biso nzela ya mobise ce que toi ko kobayenda toi ko landisa mana ba continuité oko kimba matike ya kibiso o boyi ba koko fimbo kekele o soni na Congo Nzana libumu. Bolingo mawa, mawa mingi ndeko na mabota bato babungi nzambe. Bamipesi na banzamba bapa ya ndeko. Babosani oyo ya bakaka na biso. Vuluzi kimbangwa yo keli biso mawa ndeko. Atindi biso ba mesaje. Naliloba ya nzamba bakaka na biso ya solo. Poete batu baye banzambe solo mawa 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 mingi ndeko na Afrika bato babungi nzambe bamipesi na banzamba bapa ya ndeko babosani oyo ya bakaka na biso puluzi kimbangwa yo keli biso mawa ndeko atindi biso ba message na liloba ya nzamba bakaka na biso ya solo Poete batu baye banzambe. Ndeto lobi a la force d'alimentation ya teke oyo ya biso ezali kotambola na addition na multiplication kobakisa na pe kobakisa na mbala ndakisa 3 soko bakisi na 10 esali biso 13 soko zui 1 bakisa na misatu esali biso 4 la force des 4 points cardinaux wana na côté addition mais na côté multiplication kubakisa na mbala tokozwa 3 multiplié par 10 et ça libiso 30 qui est égal à la force de la détermination du parcours et donc 30 ans voulu zikimba ngasala ki na boloko onya so tambola ki na Congo mobimba na point 5 tolobi mukomwa lelo ezali mukolo ya kolongola surcharge ya boumbu oyo ba memisa biso na loposo pembe ezali mokolo ya mupepe ya PV ya Congo pona kosikolama pe kopetolama kati na mikakatano ya lolenge nyonso dans les lois mokolo ya surcharge to ko déposer kolongola ba surcharge oyo ba zabolo to pe ba dongola meso ba latisa biso batiki la biso ba mitanda na bango to tanga ka to pesa bango ba force to tiki batiki la biso ba ordonnance loi pona ba yiba ba kontina biso timo imwa lelo ba loba elo te yango se to ko kata ba badmin oyo ba décharge wana nyonso to zala kite donc to yena lo kita ba mbuta za bantu c'est les anciens qui nous des ancêtres qui nous ont envoyé pour casser tous les signatures signées à l'ancienne
à notre antiquité, biso tous a quitté Basinse ba koko wana na 1960 ba 1900 combien Basinse ba ngwa décharge que non ba no bifa ba esclave ba 16 euros ba zofte tout monde ba 16 dollars ba ya côté ka ba no États-Unis ba 360 dollars ya rendu ba peso cahier de décharge toi na tout ba combo nyonso na nombre de personnes ba bimisa ki depuis ba banda ki ba ko ko diongola to pe ko tala ma bien na biso na 1900 na 1000 ba 1050 déjà ba comme dame a ele mabe ya ko kita comme panzi na biso na bengi pito pour na koyiba boyi ba koko fimbo keke lo so ina kunza na na libumu boyi kolona kufinze ya nzala donc dès tout le bi awa le dame kolo ya kolongola ba surcharge o ba tila biso pa ba l'opposé au pembe les dame kolo ya ko sikola ma pe ko peto la ma donc peto la ma donc aux a pur naba mikakata no nyonso tikali pena sembo boyi ba koko fimbo kikele oswani na kongo nzala libumu point 6 na biso tolobi tuimbaka di nzembo 4 nzembo ya invocation de nzembo ya purification de nzembo ya louange de nzembo ya glorification pour na détermination des ouvertures ya ba makambo ndenge na ndenge ya mobimba ya bomoi pe bomoto ya ba indo nyonso pe mokili mobimba 10 puissance ya de puissance des ouvertures ya ba makambo nyonso bo ba koko fimba keke lo sa ina kongo nzana libumu ne to imba radi chanson na biso pona to imba radi chanson na biso pona détermination des ouvertures ya ba makambo ndenge na ndenge po to bi chiffre 10 ezali puissance ya du ya ya ba ouverture ya mama kambuni onso la point 7 lolobi mukomwa lelo ezali mokolo ya bendele ya elunga ya bakoko na biso nyonso ya petwa pona kula kisa ete misala nyonso voluzi kimbangu asalaki e pikaki misala ya bokasi nyonso ya continuité na biso bakitani na bango pona tolonga ya suka pe ezali na ba ouverture ya réalisation ya ba makambo nyonso ya mokili mobimba donc le yeza mokola réalisation to beta pe lo sama na biso réalisation po e fongola biso makambo nyonso wana ngo posa e fongola biso manaka na biso nyonso mapela po ete tozali bana ba koko to okele la te ekolo kongo to tondi na bomengo kasi kino le lomo imo le lobo mengo mo na kongo ezali komona na tele maboko na bango pourquoi parce que to bébisi culture tradition na coutume na biso to kotisi yango to mélange yango du coup so to mélange makambo ya nzambe na yeba yike mosusu to perdre puissance nguya nde to lala yango biso batindi biso to loba pe to teya to panza sango ke to la sake mabele na biso eza na ya mutuya mokili mobimba ezaka nango na même mise là-bas na notre dans nos terres so to kangi ba porte pe to mona kenon États-Unis ayo lila Russie lila Portugal nini ba kuya kulila parce que ba kuza isno ba membe mate ba kuza isno ma bendete ah la terre glacée glace koko nzala panda ba ndoyo tala ah za ki glace ba bete ba tour ba koko na biso ba premier siècle première génération ba ya ki ah ba ndoyo ok pe ça ba ngobi tumba ba nini ba yebi ah ki senga ba ba vanda te ni tulubi awa na puissance ya 10 toujours ya ouverture ya makambo nyonso ni toimba radi nzembo na biso toimbi deja 4 nzembo tobi 4 toimba 4 nzembo ya vocation toimba 6 nzembo na biso ya louange purification na glorification et bakoko na biso après toimba 4 nzembo pour accompagner biso na 3 losambo to sala mon komo lelo obo bakoko fimba keke lo so na kongo nzana libumu tobi mokolo mwalelo ezali mokolo ya délivrance mpona tososola pe tokundola monene na nzakumba oyo ebombama na kati na biso loposo moyindo na ntina ete tozwa responsabilité en charge na maboko mpona to mpona kozongisa bosembo na nzambe oyo ebandaki mokili mobimba mpona tomona nkembo ya bisengo ebele pe ya libela na libela ezanga suka obo bakoko fimbo akeke lo soi na kongo nzana mobimu tobia oza mokoa délivrance mpona tososola tokundola monene na nzakumba oyo ebombama kati na biso tozwa mokili en charge ta mokili ndeko mikowelelana
bako bunda ti ba yo bunda a bako bebi sa bamboka na banga pou ba yo se rendre compte que a te to bebi si bamboka na misoto kang sa ko mindu ki to États-Unis risi bako sangana a ka minte bako yo kana sko pou kite la biso kuna ya biso ko to ko benga siko force de frappe dernière force de frappe et bimana mata di mayo pi ba mbasi ba obima to bimisa ba pandi ba soda mi kousse ba bima siko ba ba benga dernière force de frappe terrestre dernière puissance ou il frappaka chikotaka Papa Roma ebi makambo yo ba reine wana ba Angleterre ba tiki bana ba ngwana ba tesi ba ngoma kamina ngoma ka ya charge ba soloka bazana ngo yango biso ko to esi kuna lolendo nya so to devier bango to beta bango to a minorité mais to beta bango pe to lo ba makambo yo eza mambo ba vantité eza ndi bo solo yango to laksina logo na biso to che ba kake ba koko wa bo beta ba kake ba 2000 ampères. Et quand on a ce bêti qui est 20 km, on a ça ma belle et tout au Kango. Parce que ce que tu es dans la vie, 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 donc il y a un autre mai. Parce que sans toi, sans tambola na mai, sans toi, tu produiras mai. Ça veut dire que toi, sans toi, tu as une puissance à mai. Parce que maman Fatouma est responsable numéro 1 na mai. Akita wana textuellement, ça a la déformation. Les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Donc, si tu as un film, tu as un film qui est en Congo, tu as un film. Kilumbu kwiza peva Kongo, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele, banani bamona yo nzambe bandombe bamona yo. Yai kembwa nzambe kembo, banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Yai kembwa nzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mama kipavita, banani bamona yo nzambe bandombe bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele, banani bamona yo solo bandombe bamona. Oya ikembwa nzambe kembo. Banani bamona yo solo bandombe bamona yo ya ikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kongo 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 mabele ya koko kimbangwe Kongo ya beto E Kongo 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 eloba manzinge Kongo ya beto Kongo Kongo ya beto Kongo ya beto mboka ya Nzambi Kongo ya beto Kongo mboka kitokwe Kongo ya beto mboka ya Nzambi Kongo ya beto E Kongo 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 eloba kimbangwe Kongo ya beto E Kongo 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 mabele ya koko kimbangwe Kongo ya beto Kongo na betwe Kongo ya betwe Mboka ya Nzambe Kongo ya beto Etonda kita e Kongo ya beto Mboka ya Nzambe Kongo ya beto E Kongo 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 mabele ya manzinga e Kongo ya beto E Kongo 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 mabele ya kuku pemba e Kongo ya beto O Kongo ya beto e Kongo ya beto Mboka ya Nzambe Kongo ya beto E mboka kitokwe Kongo ya beto E mboka malamwe Kongo ya beto E tonda palata e Kongo ya beto O mboka ya Nzambe Kongo ya beto E tonda bozenga e Kongo ya beto E tonda banzete Kongo ya beto E tukuzala nesengo sena mboka Nzambe mokondi
Toko yembe la vuluzi kimbangu diantungunwa. Kembo na nzambe, kembo abakoko, kembo na bana ya Kongo. Toko yembe la nzambe, pungu tulendo yo kabiso. Eh nzambe, nzambe ya ba mesaje. Eh nzambe, nzambe ya bakoko. Eh nzambe, nzambe ya manzinga eh. Eh nzambe, nzambe ya koko kianfu. Lubenzambe bomo ya seko wabakoko na biso ikotika la seko na kombo anza kumba. Leto osamu, osamu na biso amu komwa lelo ya le 3 octobre ya poto ya osala ya to 6 octobre asu konteni na biso mwa muke ya poto ko 6 a konteni to sali de losambo ikotika la ya le 6 avril na le 18 mars 1921 ya ilikia. Donc to sali losambo ilikia na ya realisation. Lobenzambe bomo ya seko bakoko na biso ikotika la seko boyi bakoko fimba kekele usani na Kongo dana libumu solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzambe ya vuluzi kimbangu jantungu nwa kya lwenga nzakumba olenkumu tobelelio na bukasi ya likolo na se pona kulungula biso kati na minyololo oye umeli tangu mulai bondeku oyo nzambi pungu tulendo ya mbanza velela. Otongaki na bakoko na biso ezalaki ya kozongisela biso elikia otobungisaki. Tosengi nguya ya bizibeli nyonso pona tozala na makasi ya kulunga mumekano oyo ezali koya liboso. Vuluzi kimbangu jantungu nwa kya lwenga onyokwa maki mingi pona biso. Natina ya kolakisa biso nzela ya lobiko na biso. Zongisa biso. Zongisela biso mobimba ya bomoto na biso pona to yamba nguya oyo nzakumbole nkumu pe bakoko na biso nyonso batondisaki kati na yo. Mapamboli nyonso lobaki pona bulamu ya mokili mobimba. Ela tabiso banso na mabota na biso na misala na biso na nzoto mobimba. Tokangula na yango mokili mobimba pe tozongisa mokili na maboko na nzakombole nkumu pe bakoko na biso apetwa. Vuluzi kimbangu jantungu na kya lwenga lakisa bokasi ya mopepe ya peve ya Kongo oyo ufungulilaki bizibeli manso makangamaka pona biso utambanza ngungu na ntina ya kotongela biso nzela ya bulamu ya kino suka te pona mokili mobimba. Nzambe bakoko na biso tobeleli yo na kombo ya likundi ya lobiko ya bomo ibwa seko vuluzi kimbangu jantungu nwa kya lwenga mimonisa kati na biso pona tolata mobimba ya mobiki si na biso vuluzi kimbangu jantungu nwa kya lwenga pona tolata makasi ya kokanga bazabulo nyonso. Lelo ezali mokolo oyo bino bopesaki biso nzela ya koyamba bokasi ya nzakombole nkumu pona tosala na yango misala ndenge na ndenge pona lobiko ya mokili mobimba mayele oyo bolobaki pona eleko na biso pe bwanya esopanela biso lokola mbula na likolo pona tokokisa mokano ya maloba na bino bambuta za bantu. Topesi bino banso matondo mingi pona makanisi kitoko bozalaki na yango ya kufungulela biso ya kufungula biso misu pona toyeba mokili mobimba. Bolakisa bokasi na bino liboso ya bazabulo nyonso bazali kolengela pona kosala biso mabe bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso pona tosukisa ndelo ya mabe oyo ezongisi biso nsima ntango molai lokumu na bakoko pamba te bango nde ebandeli ya mokili etikala se bongo na kombo ya nzakomba bongola meso mwene pona mokili mobimba. Poto tosala losambo ya le 3 octobre ya mokomwa lelo oboyi bakoko fimba kekele osali na Kongo nzana libumu. Tobimo ko le 3 octobre 1921 ezali mokolo ya force tope puissance divine ya nzakomba pe bakoko na biso nyonso ya loposo moindo ya petwa elakisamaki na kati na biso loposo moindo pona kolakisa polele ete tozali na dernière force terrestre et céleste bantu ya kokamba mokili mobimba na kati ya kimia kati na mokili kati na kimia p
tolongola démagogie nyonso oyo ezongisaka mokili mobimba sima tango nyonso donc le leza mukolo ya force de ya force toute puissance divine ya nzakumba etambulaka mokomo lelo ya bakoko na biso ya petwa donc le londe to fungula katope nguya ou tozana ngo force terrestre ou peto bengi céleste bantu ya kokamba mokili mobimba twana na kati ya Congo yango leyo so mokolo ou tolobi keza mokolo ya force tope puissance na nzakumba pe bakoko na biso nyonso ya loposo moindo ya petwa elakisamaki na kati na biso loposo moindo pamba te vuluzi kimbangu agangaki babetaki mbata na kati ya mesa ya juge Rossi azali en italien nde mese panzanaki ya 4 parti donc ezapi na signification ndenge mese panzanaki 4 parti donc to kontrole bango mokili mobimba na vive et voix des prophètes noirs plus ou moins 2032 prophètes tués en ekafela boyi bakoko fimbo kekele oswani na Congo nzala na libumu tobi yango awa mokomo lelo ezali mokolo ya croisement ya plusieurs énergies divines ya nzakumba mpona tokutana na libaku ya mobimba ya bolamu ya bomoi pe bomoto ya bayindo nyonso pe mokili mobimba ezali mokolo ya assurance ya mobimba ya bomoi pe bomoto ya bayindo nyonso pe mokili mobimba pe ezali mokolo ya alliance oyo ezali na trois aspects alliance d'accomplissement alliance du parcours alliance ya assistance pe alliance ya lutendele et que c'est nina alliance ya les 3 octobre 1921 pambate alliance ya lutendele ezali na aspect nyonso ya mokili mobimba alliance ya lutendele to bi nous tendez les pays à rallier d'alliance combattre nous tendez les gens qui voulent qui m'ont battu dans la tournée babou qui dans la maï babimi à tambo l'icola maï babimi babaki maï babaki maï donc il y a un autre monde qui a mis à rallier d'alliance combattre voulu qui m'ont à ça qui alliance n'a pas combattu dans le tendez mais alliance aussi que tous les bas ah il y a mon commun les lots assurance il y a mon bimba bon moi il peut bon moi tu vas y donner il y a mon kili mon bimba ezali pe mokolo ya 3 alliance oyo ezana 3 alliance na 3 aspects to na 3 alliance oyo ezana 3 aspects tozali na alliance d'accomplissement to na alliance ya secours to na pe na alliance ya assistance pe alliance ya lutendele ezali ekeseni na alliance le 3 octobre 1921 mbanza ngungu pamba te alliance ya lutendele ezali na ba aspect nyonso ya mokili mobimba parce que wana ezalaki manifestation oyo kokimbanga kotaki na mai ya fleuve Congo pa bimaki atamboli likola mai e bamide bazalaki wana bakimaki ya keti na Jean 23 kuna na nini na Gombe kuna bimelaki baprêtre au bazaki kuna mindele ba missionnaire ba kima ki ba mona kenda zoe na nguya na vitesse au pumbwe mais ça ma papou pour ce toi déformation té de makamwani sur les kana Congo mais ba tout ba zulu ya kimbangu ba ima kambwana té ba ya ko bengu ba osala makamogo pour na bali yaka tumbongo ba misa kimbangu ki abota ki pour ba famille et profiter ba sala ba vie privée na bango ba vie sociale ya privée ka ya bango moko mais au kimbangu mo bikisi na mitu mamba loba ki ko kisama me bat baza na ndinga soso lango ya msoso to yagi na koko ebwa nyama ele 6e face ya vuluzi kimbangu za ki ko mangungile ayaki wana pe atalisa ki mobimba ya bwa nyape maele o koko kimbangu ele ya biso to na kae de charge to na 444 departement de travail to na 444 departement 444 direction de tide donc ils ont mambo ya ko ya ya bak mambo ba 44 mémoire tenez ces ordinateurs dans 4 ordinateurs tout en 16 740 000 mémoire donc go ba koko fimbo kiki lo soyi na Congo nzala na libum nete obi mukomo le leza mukolo ya assurance ya divinité ezali mukolo ya assurance ya force divine bantu pe ezali attaché na mobimba ya bomoi pe bomoto ya bayindo nyonso pe mokili mobimba pamba te vuluzi kimbangu vuluzi pamba te vuluzi ya mokili mobimba vuluzi kimbangu andimaki konyoka mapona kolongola injustice ya mobimba ya bomoi pe bomoto na biso
Mokomwa lelo ezali mokolo ya croisement ya plusieurs énergies divines ya nzakomba mpona tokutana na libaku ya mobimba ya bolamu ya bomoi pe bomoto ya baindo nyonso pe mokili mobimba. Mokomwa lelo ezali mokolo ya croisement ya plusieurs énergies divines bantu ya nzakomba oyo etambolaka mpona kopesa biso banguya, mpona komatisa biso, koeleve biso, kokangola biso. On peut poser au souffle moi et moi lelo. Mokomwa lelo ezali mokolo ya assurance ya mobimba ya bomoi pe bomoto ya baindo nyonso pe mokili mobimba pe ezali mokolo ya alliance oyo ezali na trois aspects netobaki awa alliance d'accomplissement, alliance du secours na alliance d'assistance. Boyi bakoko fimbo kekele osoni na Congo nzana na libumu. Mokomwa lelo ezali mokolo ya pole, journée lumière des ouvertures ya plusieurs énergies ya ba évolution pe développement ya ba makambu nyonso ya mobimba ya bomoi pe bomoto ya ba indo nyonso pe mokili mobimba par rapport ya chiffre 10 force ya ba ouverture 14 nde tobi awa. Mokomwa lelo ezali mokolo ya lumière, mokola pole lumière, lumière ya ba ouverture ya makambu na biso pambate plusieurs énergies ya ba évolution pe ya développement ya ba makambu nyonso ya mobimba pe ya bomoi pe ya bomoto ya biso nyonso pe mokili mobimba ezali ko circuler pe ezali koluka lumière pole. Donc ya makambu nyonso ba porte nyonso kofungwama soki okoncentre okanisi mpasi ovuluzi kimbanga munaki na prison pona alobela biso vérité à défendre biso alaxa bokasi na nzakomba kati na ye. Donc yango biso toye pona kolaxa monene ovuluzi kimbangu abundelaki biso boyi bakoko fimbwa kekele oswani na Congo nzala na libumu. PV ya Congo eyeli bilenge ya mbanza ya Congo mangengenge matadi mayo mboka elaka bana ya Congo botuna kimbangu te azali ye moko te atindaki bana na ye bamesage bateyi ya liloba ya nzambe ya bakoko kuna na Afrika botuna kimbangu te azali ye moko te atindaki bana na ye bamesage bateyi ya liloba ya nzambe ya bakoko. O PV ya Congo eyeli bilenge ya mbanza ya Congo mangengenge matadi mayo mboka elaka vuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilungu kimosi kibeni sukula ntima vuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe kisi wa munawo yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame ailwe nisi wa munawo mangongele wakanga masambu benadio kilumbu kimosi kibeni sukula ntima kipavita wakanga masambu benadio kilumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ailwe nisi wa munao yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ye ailwe nisi wa munao solo se solo nzambe bakoko na biso nyamolo ibanza nzapa akunga mungali nzambi pungu tulendo ya mbanza velela tobeleli yo na bokasi ya bizibeli mitano ya milimo oyo esimbi
bomoko ya bolingo ya ebandeli ya mokili mobimba. Nantina ete totambola na nzakumba elongo pe tolata mobimba ya bomoto na biso mpona totombola misala na bino na bisika elalaki pongi mpona totambola mpona totombola yango ebota bisengo ya bileko ebele. Nzambe ya bakoko na biso oyaki kati na vuluzi kimbamu na ntina ete tokundola bulamu ya bomoto na biso mpona tomiyeba oyo tozali mpe tozala mpe tosala etinda oyo ebombama kati na biso. Bakoko na biso banso batiaki bomoko ya bolingo na bango kati na mobikisi ya mokili mobimba vuluzi kimbangu mpona kosikola biso kati na kotelengana mpe koyengayenga mpona toyeba bokasi ya bomoto na biso na ntina ete toyeba ntina nini toyaka kosala awa na mokili mpe kobikisa bomoto na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpe minyololo ya bowumbu oyo ewumeli ntango molai mpona tobotama esika. Vuluzi kimbangu solo olobaki yango polele ete bokasi na misala bokasi ya misala nyonso osalaki ekozongisela biso mobimba ya bomoto na biso tobungisaki. Tika ete mokano ya manso olobaki mpona eleko na biso bilenge ya koto ibale ekokisama na kombo ya bino na kombo na bino bakoko na biso ya petwa bayebokanisaki biso yambo toyingela kati na mokili bopambola biso elongo na mabota na biso nyonso mpona bandimela bino totomboli monene na yo nzakumba likolo na nyonso pamba te olingaki biso uta kala yambo tozala bato mpe opesaki biso ndingisa ya manso tobeleli yo nyamolo ibanza otondisa biso na makoki nyonso olobaki mpona biso olobaki yango ete olati biso na nzoto mpona kolongola bokeseni nyonso ezali kobebisa mokili ntango nyonso kolongola kindoki magi fetiche mpe nyonso na soloka mpona kokangola mokili mobimba. Vuluzi kimbangu ya ntongo nioki ya lwenga tobeleli yo na kombo ya mama Kipavita esipa na ntina ete otondisa biso na makoki manso olobaki mpona biso tokokisa mokano ya manso mpona tolakisa lokumu ya misala kitoko bosalaki ya kotia biso na bondeko ya libela na libela na nzakumba mpona tozala oyo bino bokanisaki mpona biso tobeleli yo na kombo ya nzakumba nzela ya moi mpona kongalisa. Vuluzi kimbangu tobeyo na kombo ya nzakumba na nzela ya moi mpona kongalisa bulamu ya bomoi na biso mpona moko na moko na biso asimba bulamu na ye na maboko mpona kofungola biso misu mpona tomona musika kopesa biso bokasi ya misala kolongola makanisi na biso kati na pongi mpe tokundola mabombami nyonso kokimbangu tobeleli yo na nzela ya chemaunga mbunga na nzela ya mopepe ya peve ya Congo mpona kolongola biso kati na makama ya mbalakata kufa oyo ekoki na ngonga na yango te mitungisi ya milimo na mbindo kopetola makoki manso ya bomoto na biso mpe kotombola yango ekende liboso mpona tozala na makasi ya kokoba yenda. Mama Kipavita tobeleli yo na nzela ya vidi mukulu ya bakambo na nzela ya minzoto mama koko nzinga mpona kotambusa makanisi na biso mpona tokutana na milimo nyonso ya peto ya bakoko na biso batondisa biso na makoki ndenge na ndenge ya kobongisa mokili na ndenge esengeli kotombola ngenge ya bomoto na biso mpe kobatela etamboli ya manaka na biso kotambusa makanisi na biso na bipai ebele mpona toyeba bozindo ya mokili.
maman qui téléki na botobeyo na nzela ya abanjoli na nzela ya sanza pona kuzongisela biso bomoko ya bolingo na biso ipanzanaki uta bumbu ya bakoko na biso pona kolongola konuna ya mawa pamba te nzapa kati na biso azali bisengo ya libea na libela abandaki yambo biso tozala pe na bakoko na biso ntina yango tozali na ndingisa ya kokumisa ye tango nyonso pamba te atondi bolamu kokolukalakala mbele tobeleli yo na nzela ya mungu wa mapendo na nzela ya mabele na ntina e topesa biso kimia ya evandeli ya bomoto na biso kati na mokili mpona tokokisa mokano ya nyonso elobamaki bosembo ya bakoko na biso nde likundi oyo ekopusa biso tokende liboso bokomaki milimo mpona kopesa biso biyano ya bomoi na biso mpe bokasi ya kobebisa manso na soloka solo vuluziki mbangu biso bakoko na yo tondimi ya solo ete ozali mobikisi ya mokili mobimba oyaki mpona kolongola biso kati na pasi ya bomoi na biso na nyonso fungola biso misu mpona toyeba bosolo mpona tokundola mabombami ya pasi ya bakoko na biso mpona tosepela na bolamu ya bamakoki nyonso epesamelaki biso mpona kopesa biso nzela mpona tokutana na bakoko na biso elikia na biso ya ntango nyonso ezali bondeko oyo nyamolo ibanza otongaki elongo na bakoko na biso ya libea na libela yango nde bokasi ya nyonso mpona kofungola bizibeli nyonso ya nguya ya milimo oyo ekelama mpona kosungaka biso na nyonso kino suka te buluziki mbangu tobeleli yo na nkombo ya milimo ya mobimba ya mokili mobimba mpona bapesa biso makoki yokoyoko ya misala nyonso manso ya mokili mobimba mpona tobongisa mokili na ndenge ya nzakomba solo matondo mingi na mawuja nangila mpe bino bakoko na biso ya petwa mpona yenda ya makoki manso botikelaki biso etikala se bongo mpona mokili mobimba oboyi bakoko fimbo akekele oswani na kongo nzala na libumu ato tosala losambo elikya nde tokosala losambo na biso ya suka tosala losambo ya réalisation tokutani awa ezali 101e édition ya teke na biso ya délivrance ya secours ya force ya le 3 octobre 1921 vuluziki mbangu abetaki mbata na mesa mpe agangaki mpona injustice emir epanzanaki ya prison kino moi mwa lelo mir wana ezalaka toujours na fissure so le 3 octobre ekoki ebukani donk makambo elakisama ati moi mwa lelo nde totombeli teke elamu na mokili mobimba na nkombo ya nzambe bakoko na biso nzambe apungu tulendo ya mbanza velela maweja nangila na point 14 na biso mpo tosilisa toloba yango ete le 13 septembre 1921 vuluziki mbangu basambisaki ye devant conseil de guerre na mbanza ngungu mpe bakondanaki ye a mort kasi na mokolo ya le 3 octobre 1921 vuluziki mbangu agangilaki injustice mpe abetaki mbata na mesa ya juge Rossi mpe mesa wana epanzanaki na 4 parties mpe lokito ya makasi ya kake ya 2000 ampere mpe 20 km ya detonation ya frappe nde boloko esalaki fente na mur mpe mur epasukaki mpe vuluziki mbangu abimaki na kati ya boloko mpe ayebisaki bamindele ete loposo moyindo ekokoma mondele mpe mondele akokoma moyindo na poso te kasi na bwanya mpe mayele donk vuluziki mbangu ntango atika ya profesi na ye wana le 3 octobre alobaki tokoma na bwanya mayele toyokola sikoyo kibo biso nde tokoma na bwanya mayele ya kosala sikoyo badiference ya bilembo ya bikelamu nyonso bamatiere première na biso zamba na biso babien na biso nyonso nzambe acelaki biso parceke congo eza centre du monde
Deto sa sko chance wana ya moto muna a munde to sambisa et to lobato communauté internationale ban tout to sambisa et donc ba crime ezali ya sala ba crime moko ya makasi ya kanga ba blokis na biso a kenda perdi sa biso culture na biso a pisa to benga ba komba ba koko na e si lonta ye moi yebi ke ba komba ba koko na e wana za ngo ba sanguinaire et la ki ba to nzambe te ba ba ki ngo nzambe te ba tsa ki ba na déformation ba tiki le biso ngo don ya mso to sambisa bango to ko le kato pesa ba embargo peut au moins des trucs dans ce que ça la maman ne besoin durable ni tobi awa ni bakanga qui y est lissou soupe tant le lobby que monde là comme un moyen de comme un monde n'a pas sauté car c'est la bonne maille les bayaki sous au kanga et baye bakangi lissou soupe comme et maille na zamba et qui sent tout pays que ça la yé les passe opération pambate banda na mutu kino liboum le 3 novembre pe biloko nyonso ya kati ya nzoto ebunga kiye nde basala kiye kwa moko ya nzete ya bois noir ya 9 mètres nde ba beta ki ye basete na kwa wana pe bakindaki kupoze kwa wana na mboka ya mbata kuluzu kaka na ngunga na Congo central nde mukili ekutaki na muki ndelo eko nde mulili ekutaki na mukili mubimba pendant 3 jours kino le 6 novembre 1921 nde voluzi kimbangu asekwaki pe abungaki na kwa wana pe abimaki na matadima yo kuna na mboka ya Congo Kinshasa na komini ya Mongafula pe kuna akutanaki na chef kibala pe apesaki programme ya maka apesaki programme ya makambu nyonso oyo bisulu po somuindo to sengeli kosala na mabele ya matadima yo donc ya ngwana ni tulubi avuluzi kimbangu takibetaki ya munene makasi tamwa telemele injustice et laki na 200 000 ampères p 20 km ya détonation ya frappe na yango yokana na mukili et ndé voulu kimbanga lobaki ya bimia lobi mundela akoma moyindo akoma mundela bakanga mu PPT donc on va continuer ko kikotea ndé balanda ki wana balandi esu ba yoko kanga e bakoti se nzamba ya atulubi nzamba mo izana kata bako ngoku na nzamba yengeba bulimbisi bakoti se nzamba ki santu pe bulimbisi kotisé bandi ba yaki balanda ki ba kotisé zamba ya ki santu pe ko sala eli paso baki bakangie ba sala eli paso pa ba bomi batala endenge mutu na ye bande ko fonctionner ko ande ko fonctionner cerveau ndi ba kuta elo pe sala za ki sou na kati mais la ki deuxième fois ba sala e makambwana pou makambwana ba sala ki yango susu na nini oyo na 1900 na nini oyo basala ki yango susu tango bandai okangi ba prison kuna ko na 1951 tango alaki bango ke bongo na okufa siko awa abwe na midi boya bwe boku tango na kufi ya PCPR na ye RP koka ki baye batali bwe kimbanga kufi basi basaye ni paso bwe bamona bwe loko eswe ezaki pe na kati te ka misuni bamona ki na le 3 octobre le 3 novembre 1921 mais tant peko kimbangu na 1951 bataille ki boye loko ezate l'état ba ngba tonga ngo boye aya limwa ki kora ne limwe akobi mana na nini ngo na maya lwalo bande ya dindaki na maya lwalo bana shaba donc ndi bakutaki na zamba ya mbata kubagwa ki baba bakuti na zamba ki santu basaye li pasu ba munye loko te bakuti se bazu batongi basali croix 9 mètres ya bois noir ba cheko kimbangu baki ba poser suko na mboka mbata kulusu ya mbata bango bingo mbata kulusu ba cheko kimbangu wana ali mulile kota ki 3 jours ko bandali 3 novembre 1921 ki to koma le 6 novembre 1921 mulile kota ki mboka mobimba mukili mobimba mulile kota ki na kare jav kuna makambo salama ki mulili e ba mona iko kimbangu alimu aki ase kwa ki alimu ayo masiko na matadi mayo na matadi mayo kuna yo kutana chef kibala aibisi chef kibala makambo o singe to sala na matadi mayo makambo biso fusenge tout ça matadima yo pambate matadima yo alliés sacrés ya puissance de gloire et bako kona biso ya ki marché pungu na ba époque ba colonisation
et qui premier marché mondial il y a esclaves après bah Sofala bah Kilua bah Nzaziba et voilà on en a 1717 c'est au moins à 65 qu'on a biso bah ça qui sous disparition on a on est là quand même bah moi check bah on va cajouana où se trouve un doté qu'à bah moto un doby masco tu vois qui est mon bah Rome bah qui bah prophète noir 65 33 y a mibali na 32 à basi prophétesse et bah Billy là qui nous a mis pour tout l'endo mboule bêta qui nous pique à ma casse et qui on a et celle qui trouve mon boulouana et zali na trouve mon boulouana et ça infini et bako bazonga qui n'a ville na bango bazonga na mboka na bango nde munde la zaki wana ya ki disparu et trou wana nde tika ki nde ki ko bimisa puissance wana ya nde ko yo baby sa ma magie ma kamunya sa mindele nde bazwa ki sko trou wana bazu ba tongi yango ba tonganda ko quatre portes ba pesa mon glisse ki mbangiste donc ya ibi ki mali sa ibi ne pesa ka mata di mayote nde sko tsu tou lo ba ki mata di mayo wana ko ki mbangu tanga ko tena ko ki bala chef ki bala nda ibi siete mambosa na matadi mayo awa bugutunga fo bufungula kuna to fungula 4 portes pour la délivrance ya mukili mobimba pe to kuchumula pe kolongola béton oyo ekangi trou divine bantu pour na tozungisa mukili mobimba na réalité ya nzambe pe bakoko na biso nyonso ya petwa pe kutunga kitwa dia pe ya Congo na notre propre principe pe caractère divine bantu na sima ko kimbango akendaki kula kisabiso secret ya mabele ya lubwaku lié sacré ya kulungula sécheresse topé lié sacré ya production eza kuna peka na bakungu lubwaku ba chef kutini ba doya ba 1500 wana ba fumu ba nini soki sechere se koti ba ya wana ba saki ba lobi makambu ba singi ba koko biloko ezongi ba nyama ba komo bima nso pe tando ke to de so sechere se koti to zi ba nyama to kangi bango to ke to zi ba soso to boki ba wana ba grot ya mangengenge ba nyama pe ba bima ka wana ba pakasa ba nini ba sire ba sechere se me kuna sikoyo na kuna lié sacré il y a production topelier sacré il y a kolongo la sécheresse et tobingi yango lubwaku ezana ba kongo ndeko kimbanga meme ba koko kuna alaxe bango lié sacré wana amemangi ba ba père ba papa et tout akindena bango na mafumu alaxe bango lié sacré ya lubwaku lié sacré ya kolongo la sécheresse topelier sacré ya production na simakei lutendele ndekuna bakanga kiye pe batia kiye na tono pe ba bwaka kiye na fleuve Congo kasi fulus kimbangu ala kisaki alliance ala kisaki alliance ya ala kisaki alliance ya nzakumba pamba te fulus kimbangu abimaki na tono pe atamboli likolo na mai donc makambo lekaki na lutendele donc ibandaki ko bandale le 3 octobre, le 13 septembre, bah, Sambisi, devant juge aussi, dans Capitaine Tiz, l'injustice, à l'ébaché, dans Boloko, le 3 octobre, bah, Betty Mbata, Kake, et Betty, après Bimi, à Tiki Prophétie, et bah, lundi, kuna, le 3 novembre, le 6, le 6, de Yago Bimati, à Saliba Parcours, ou quoi, Yoya, Ayoya, Nini Oyo, Ayoya, Ayoya, Nini Oyo, Ayoya nini huyu nini tubingi yangu liye sakre ya puissance de gloire kuna na matadi mayo ye matadi mayo apra ke lubwaku ala kisi na lubwaku apra ye lutendele bayo kangesu kuna lutendele bachaki na tono na bachaki tango abimi na kata tono abimi atambo likolo ya mai deo makamu so fuzuzi kimba masala ki nde yangu biso toko sala nde alobaki kebana ba kuwea kusala yangu ikuleka bambate biso toza sona force divine ou za kotamba mukoma lelo to bengi yango energie wana nde toya ko récupérer ngo po tosala nango misala to bongola Congo ezonga esika to longola ba démagogie to se prendre en charge en tout cas faut to se prendre en charge bande ko ya mambo ba vantirte tando longola ba politique ba changer ta 20 50 ba ya wana tant qu'ils aka république démocratique et simbate ndela ndoki ando ya kan ba idéologie na yo wana to toye obeta skolo sambo na biso ya realisation otombeliteke ilamu na mukili mobimba na kombo ya nzakumba bolei bulamu otondi ne sengo
na kumbo ya nzakumba tutumeli ba sekretari na bizo nyonso na lio ba nzambe teke elamu mama biala mansingo koko daya koko matewanga batu basimbi ari culture et bizo tuana programme tozo kulona donc na minute ba travaux na bizo ya kokende kitoko tulona ri masangu pilipili tomate donc yonko ki manga ba na bolona pamba tita mon pepe au soufflé ba tu ba osais na bongo papier té ba papier wane osalais souté biso to zongi sa siko ndenge ma banda ki siko ni bandeli donc to na produit ndé au survivre PCP valeur nesko to ya ta sko bané ba osana produit na mouna ni za des biso to osana produit pe to créer déjà ba entrepôt na ba dépôt na ba entrepôt o ki ndé ko le ki kuné ko sa ba transformation chimique oh kuné ko ça là c'est moule bah pâte bah nini tout donc organisation ça on est au bani d'akulu nana la lutte contre la pauvreté au cours mangongele qui courait puis ça bise sur topé ko tique la bise au message qui est bas na footballo na bobo cola biboélé donc on a 10 hectares on a 15 hectares on les a on a dans Boka Congo donc nous sommes dans le plateau kuna nous sommes dans la cité Kero Karo kuna donc misal ya koko ba sengomingi na ba koko uza kuna donc ba koko na biso manzambi tundu mingi bwanya maele likolo na mesa koko mangungi le toujours bwanya maele likolo na mesa donc tango tie bwanya na maele likolo na mesa ça veut dire démagogie et kotate parce que toutes sortes de démagogie aurait au monde en opé au tie mupanzi donc boyi ba koko fimbo kekele au soigne na Congo nzala na libumu bongo la mesa mwene pona mokili mobimba. Kembo, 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 nzambia pungu. Kembo, si wazulwa. Kembo, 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 koko, kimbangu. Kembo, si wazulwa. Nzaya yoso kembela, yoso kembela. Babo bakwikila mu nzambia pungu tulendo. Oh, kembo, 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 anza komba, kembo, si wazulwa. Kembo, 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 avidi mukulu, kembo, si wazulwa. Nzaya yoso kembela, babo bakwikila mu nzambia pungu tulendo. Kembo, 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 koko kipa vita, kembo, si wazulwa. Peve ya Kongo eko pesa sango na bato na kombo ya nzambe beglize nyoso ezo panzana. Lisanga ya bato wa mabe majisye na bandoki. Kuna ndeba pesa kabe kuluzu na bameme. Yeba kandeko we kuluzu wele mbwa kufa keba. Keba, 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba, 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 keba. Mawa mingi ndeko keba, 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 keba. Na kombo ya nzambe beglize nyoso ezo panzana. Lisanga ya batwa mabe majisye na bandoki. Kuna ndeba pesa kabe kuluzu na bameme. Yeba kandeko ekuluzu wele mbwa kufa keba, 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba, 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 keba. Mawa mingi ndeko keba, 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 keba. Boko suka ndeko keba, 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 keba. Dala podia ta kimbangu budite la mene. Kadile ndivu tu kamani maku. Dala po, dala po. Dia ta kimbangu budite la mene. Kadile ndivu tu kamani maku. Enzaya, enzaya, ya pasi enzaya. Ya pasi elubaka mwanda velela. Luisa fungula, Luisa fungula masumu, Luisa fungula masumu, lubaka mwanda velela. Dala podia ta kimbangu budite la mene, kadile ndivu tu kamani mako.
Dans la podia ta kimbangu budite la mene, kadilendi vutu kamani maku, enzaya, ya pasi, enzaya, ya pasi, lubaka mwanda velela, Luisa fungula masumu, lubaka mwanda velela. Duba nzambi bo mwa seko bakoko tika seko na kombo anza komba. Boi bakoko fimba kekele usani na Kongo nzana libumu. Solo se solo nzambi bakoko na biso nzambi ya vuluzi kimbangu tobele liyo na bukasi ya nguya nyonso. Oyo tondisaki kati na ye po na kolongola biso kati na pasi ya minyololo pe mikakatano ya manso. Buumbu. Pasi ya bomoto na biso ikangamaki na lizita ya lukongolo ya bomoi bwa seko na nzela ya bondeko oyo nyamulo ibanza utungaki ilongo na bakoko na biso na uta lutendele upitaki biso elike ya solo ya kozana biso elongo tango nyonso pona utundisa biso na bwanya pe mayele ya kopusa bomoto na biso ekende liboso pona to simba bulamu ya bomoto na biso na maboko fungula biso misu pona to kundola bozindo ya mukili mubimba pona to kutana na milimo ya peto ya bakoko na biso basalela ki sembo na nzakumba ole nkumu solo bondeko na yonya molo ibanza kati na bakoko na biso ezalaki ya kulakisa biso nzela ya solo pona to buka bulamu ya bomoto ya bai bako yingela na sima na biso tondisa biso na nguya ya manso pona toko kisamukano ya bilaka ya bakoko na biso pona totombola makanisi esika pona totombola makanisi na biso na bango esika basukelaki bolingo na yo elutaki yango nde okabelaki biso mokili mobimba pona tozala elongo pona milimo na biso elenda liboso ya ba mumekano manso ukabila kibiso utabuye na biso likolo na se pambate olataki nzoto na biso pona toto tombola makanisi na nzakumba kati na biso elongo na yo elunga na yo emona na kati na biso na pasi nyonso bakoko na biso bamonaki tukumisi kombo na yo nyashongo pamba te ozali na nguya likolo na nyonso kabela biso likabo ya moko na moko mpona tosepela na yo elongo pe moko na moko akutana na bolamu ya bomoi bwa ye na maboko pesa biso bokasi ya bamakoki nyonso mpona tosala oyo elingaki yo mpona biso elonga na yo nzambi pungutu lendo ya mbanza velela kati na biso loposo moyindo nyonso elakisamaki na bosembo ya bakoko na biso loposo moyindo mpona bolamu ya mokili mobimba yango wana opesaki bango ndingisa likolo na nyonso mpona nyonso eyebana na pwasa ete ekelama mpona biso kangola milimo na biso mpona tokokisa mokano ya etinda na yo mawuja nangila na kati na biso ya kokangola mokili mobimba kati na minyololo ya bazabolo kangola milimo na biso kati na kotelengana mpona tokokisa mokano ya posa ya mitema na biso bakoko mitema na bino bakoko na biso bonyokwamaki ntango molai mpona tobikisama na nyonso vuluzi kimbangu ja tungu nake ya lwenga tobeleli yo na kombo ya Mungu wa mapendo na ntina ete otondisa biso na bokasi ya bamakoki nyonso osalelaki misala ya kozongisela biso mobimba ya manso mapanzanaki mpona tokokisa bokasi ya mobimba ya bomoto na biso na ntina ete tokokisa mokano ya manso bolobaki na kombo na biso bakitani na bino omika abaki mbeka koko kimbangu mpona kolakisa biso bokasi na nzakumba na ntina ete soki tondimeli nde tobikisami na nyonso pe tolati bokasi ya manso ozalaki na yango mpona tobuka mbuma
ya bolamu ya misala nyonso bo osalaki na kombo na biso pe moko na biso akutana na bakoko na ye ya libota na bango na ntina ete tokundula mabombami ya libota na libota pasi nyonso vuluzi kimbangu omonaki ezali lobiko ya bileko ebele pamba te bino nde bobandaki pamba te bino nde bondimaki biso toyengela na kati ya mokili mpona tokobayenda na bisika bino bakoko na biso bosukelaki yango nde bobongwanaki milimo mpona kolongola biso kati na kidiba mpona tomema mikumba ya bomoi na biso na maboko soki ya solo bozalaki mpona biso bolakisa biso bokasi na bino mpe ya nzakumba ntina yango bokomaki milimo mpona kofungola biso misu mpona tobatela lolenge na nzapa kati na biso mpona tosimba bolamu ya mapamboli na nzambe kati na biso mpe tolakisa mabota na biso bosembo ya likambo mpona babuka mbuma ya solo tobeleli yo vuluzi kimbangu dia tungunaki ya lwenga na kombo ya mama kipavita mama wanjile mama mafuta mama ndinga mama nyamega mama gotima mpona kokabela biso likabo ya moko na moko mpona totombola lokumu ya misala nyonso mpe bomoto na biso bakoko na bi mpe bomoto na bino bakoko na biso na ntina ete bileko nyonso ekoyingela na kati ya mokili eyeba ntina ya bolamu nyonso botikelaki biso mpona kotombola boyebi na bino mpona tomona nzela mopepe na yo ya peve ya congo mopepe na bino ya peve ya congo elongola nyonso ya bokeseni mpona mokili etambola na kimia kati na mokili mokili kati na kimia mpona moko na moko abuka mbuma ya bolamu na ye na pwasa mpona tolata bola mpona totatola bolamu ya bamakoki nyonso bakoko na biso batikelaki biso matondo mingi na chemaunga mbunga pamba te olingaki bakoko na biso yango wana wa yango nde okabelaki bango ekolo kongo mpe etando ya baindo nyonso mpona tozala na bolingo ya kosunga mokili mobimba yango wana bondimaki mpasi ya manso mpona kokangolama na bowumbu ya manso etikala se bongo mpona mokili mobimba boyi bakoko fimbo akekele oswani na kongo nzala na libongo kembo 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 a nzambe apunguke kembo si wazolwa kembo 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 a vidi mukulu kembo si wazolwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila mu nzambe apungu tulendo o kembo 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 o nyashongo kembo si wazolwa kembo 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 a vidi mukulu kembo si wazolwa nde totombeli teke elamu ya 101e edition ya teke ya force ya puissance divine ya baindo nyonso ya delivrance ya secour mpona mokili mobimba na kombo ya koko kimbangu vuluzi ya bandombe mpona mokili mobimba boyi bakoko fimbo akekele oswani na kongo nzala na libumu totombeli teke elamu na 510 millions de kilometre carré boyi bakoko fimbo akekele oswani na kongo nzala na libumu totondo totondi nzakumba totondi mama koko nzinga mama kipavita mama kiteleki nabo na sanza pamba telelo mokolo ya yambo ya milimo na sanza totondo totondi vuluzi kimbangu mobikisi ya mokili mobimba likunzi ya elonga likunzi ya lobiko mozalisi mokengeli ya baindo mpe mokili mobimba grand esprit du monde vuluzi kimbangu le magmonde letidant le plus lointain de ce monde totombeli teke elamu bisika ko kimbangu
bavandi na ngwende ya kibokonja ya nzakomba na mupepe na sanza na moyi na matanda na mbula na seya mabele na kataba mai na misisa nzete bisika nyonso milimo bakoko na biso petwa ezali misika bikanga maki na barom na milangi na bamize na bango nyonso bachana basaba mai na ba na bashini na ba Japon na ba Autriche nyonso milimo nyonso ya positif ya bakoko na biso bisika kangama ezongela biso bakitani ya bango poto sana ngumi sala ya kokango lekolo Congo pe mabele ya bayindu tupesa bato basengeli te basengeli baza na ngwende wana te tozongisa ba nyonso bakoko na soba zaki na yango po sana kombo akoko kimbangu mobikisi na biso bayindu pe na kombo ya Nzambi pungu tulendo ya mbanza velila Nzambe ya mboka ya sengo ya bisengo ya gloire tombeli teke elamu na mesaje nyonso totondo. Tombeli teke elamu na bakoko ba bilenge bana mikie ba mama ndumba ba bana mikie ba ike ba mpaka ba bange mikolo bino nyonso baninga tombeli bino teke elamu ezali bingo biso koko ikuma ya liloba nzamba bakoko na biso etika la sebongo na kombo ya koko mangungi ya gomoro vuluzi kimbangu ya tungu na kialwenga totondo una mukili mobimba est kalise bongo to sisi manaka na biso sai inye edition ya vuluzi kimbangu azana biso na bomo ibwa seko etika la sibongo na kombo ya nzakomba bongolo meso mwene luba nzambi bomo ya seko oba koko na biso ekotika la seko puna mukili mobimba.